quand même image ndenge maman na biso njibo alobi nga kutuna kamwe po image na bunda ndenge nyonso simba kite mais moli mo sante mo ka fungoli image po azakaka elombe na pagolio elombe na kumisio elombe na netolio elombe zamba bikama talabana no bango elombe les dieux qui sont de les reins et les cœurs les dieux tout puissants les dieux qui disent et moi et la chose s'accomplit. Tu nous connais. Nzambe yebi biso tata. Na ba caractère na biso yo yebi nzambe. Mokonza kokama yo yebi biso kati pe libanda. Yamana nzambe. Tango batu babitala kabako mona makambo ko likela bango na mukili. Bako mona makambo ko sala na mona mukili bako mona ngo pasi menzo kande gloire ezonga na mboka na yo. Gloire ezonga na mboka na yo. Moko tata lela ki akisama kisoni père. Na tango bazo imilie bara na yo. Na tango nzambe la bomo bazo ignore bara na yo. Surtout bo bavandi la makolo na yo. Bo bako sala bolamu. Bo bako talelo nzambe. Bo batondisa bina bolingo. Bo babengi amour du prochain yondo futaka. Nzambe yondo futaka. Ezali na bara no bele bako sala bolamu me babimi babolole na miso abata mukili. Babimi bazoba babolole me nzambe yo salaka. Yo tika bara no te tata. Olobi bara no bibo banga te. Bundi ma épreuve. Bonde kana yango. Pointe ngai mukone kulusu na ndimaki. Na nzete amobesu. E bongo bolibino batona nzete na nzeta kokauka. Shilo. Talabana no bango tata. Toeli boso na yo. Mwasi na nzambe prepare biso nzambe. To tube likolo. Nzambe to sukoli pe to meni makila na yo. Pe bolimo mosantu yo ye. Zwala kumu Saint-Esprit pe to zali malamu. Papa, il y aura qui avoir la vengeance et la rétribution. Bon, voilà qui m'a la sansa, mais la côté, mais tata, ceux qui t'ont tellement bien les qui sont sam, ma souvent les qui sont sam, ton côté, il faut se donner des moutaka la paix. Yes, merci. Pour être zambe qui connaît la vie sur bouton, les lots. Zambe te pousse à l'ipémé no mitakala, car si zambe la tisibiso bilamba papa, n'a yami au Saint-Esprit. Yama la vie, moi, n'a pas été, n'a disparaître et yo paraître zambe. N'a picole mon la voix qui n'a timono kona yo nzambe soki na ko transmettre yanga ya moto ya masumu ya nzoto papa ko bota kufala bomo ya bana na usam ya wala papa mono ko nge pikwa me bwakama yo lo bela biso po yo yebi biso to lingi to za prophétie meilleur ko te pa ina yo merci papa aux ensemble aux alliés ensemble de kalanzambe de lo bilbela seko na seko na bondeli avec assurance pe la salut au Saint-Esprit du début jusqu'à la fin. Tu seras avec nous. Amen, amen, amen. Betela Christo maboko, betela Christo maboko. Aimez vidéo. Botia ba j'aime. Tout ça la bitumba. Botia ba j'aime. T'as oublié YouTube, y'a tout le monde bozo tia ba j'aime. Pour s'abonner. Bala nzambe kende. Benga ba ndeko na yoso epai. Loba boya. Nzambo ebikata ebilibanda. Zabola lembite. Bande kwa ko changer ka stratégie. Mais Elombe azala bomo yende suka na multisystème. Alors papa pesi biso bandeko ba bolingo temi kitoko na le bani question ngaye alobi est-ce que le diable peut te donner du bonheur? Bien-aimé, est-ce que le diable peut te donner du bonheur? Du bonheur, il y a falanga te au somba, avion, bandak, du bonheur. Bona nzambe, zabola koko peso esengo. Zabola koko peso kimia, zabolo. Ako peso bonheur kitoko bana nzambe ngala sepela na ngezali kimia pesengo. Bana nzambe kimia pesengo. Les abolo ayaka nae apesa ka bonheur o bata mukiba mona lokola bonheur ndebo yo kamona kata semeno bana nzambe mais Yesu Kristo mwana pate ya yepo ya sikola yo ayepo ya bikisa yo ayepo ya kangola yo est-ce que zabola koko peso esengo atango moke bande ko babo zabolo stratégie ne monene o ya tili bosala motabina tali sesengo pona zwayi. Suka tali so esengo yo koyaka bande ko ba bolingo yo ko na puko soki no kota na filet na ekpa okyo kota na kobeli bela. Jésus Christ est Seigneur, mokonza pambola yo. Sans plus tarder, to ko ka mosi na nzamba tengela na biso mokanda na Jean.
atanga na biso mokanda na Jean chapitre 10 verset 10 maman ok non même tina 11 il y a pas de problème. Jésus-Christ est Seigneur ba Nzambe zala concentré le bana ndekolo le bana ndekoe la muka le bana to ma moke Nzambe kama sa telebio bande ko ba bolingo toko umela te puisque esengela ki Nzambe moi et puis pourquoi ça qui makambo poto umela na carte intercession Nzambe Marie de Jésus azala bomoy Nzambe Dorcas Victoire azosala Animba kate Nzambe ya Chantal Muchipo Nzambe oyo Tande ko babolingo Nzambe wa Yvonne wa Yesu Nzambe wa Street Mbia Nzambe wa Njibu Nzambe wa Njibu Ejidite Nzambe wa Yaya Mama asala bomoy Alabi Nzambe mama moyo Tande ko babolingo Mibange tukumi wale na mine Mibange Nzambe wa Mosa Nzambe wa Laura Mukelengo wa Israel fumuni vide mkulu Tande ko babolingo Kashomona Asi atelemi Tokoyoka mwasi na Nzambe toyoka Nzambe atanda zabolo bisonde toyeba kate Nzambe atanda zabolo alobi mobomi moyibi bisonde mutokende komitika ayiba bisona lopete asisa bisona lopete tato ali wana tala kashomona koloba na yo mama ozali wana okolelo kolela nani asilisi yo Nzambe teo Nzambe te zabolo mais bato bataleli zabolo oui okopese na droite akopese na gauche ngonga moke pa bande ko ba ngonga mama ya pendant 19 ans dans les ténèbres fine na bonene ya kinde yangwana oko sala likambo yo ko sepelisa moto okelenge moto sepeli tango lobi bébé mon cœur alobi et me voici viens chou j'ai envie de libérer alobi okio nanda kokuna venika lo bana makambo talesika moto kyo kweya. Voici dans la personne maloba Jean chapitre 10 verset 10 à 11. Merci maman pour cette parole. Natani na kombo na Yesu. Amen. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu enfin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. 11. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Amen. Aussi ici maman na koyoka kutu yote hein. Ya tokokoba se kokoba. Zabola linga te tokokoba mama okokina ko bongisa moi micro no kuna ngala bongisa wa ndenge nyonso zana sepenza. Alors, bande ko babo lingo koyoka tata alobi na mokanda na Jean 10:10 alobi moyibi akoya po aboma akoya po abebisa akoya po anyokola. Bande ko babo lingo zabola ko linge sengono te bande ko babo lingo ndoki avandi bo voisin na osali eloko te oyebi kolamba mama mwa loboko abi otie mwa litungulu mwa ai mwa pio de apambai tango ya yoki solo ti 19 ya lete alobi Astrid lelo akoyoka ngala lali nzala yako kisanga ba solo lelo akoyoka akendo benga bandoki nyonso quartier abito kite pa Astrid asakana kinanga njoka Astrid asali eloko te o ndoki quartier komono na mobali loka ndara mbiri bado babo eyemba mokusi atalo nako kangamana Yesu nako tingamana Yesu ndara mbiri Jésus zabola mona yo mama wana ndoki asali mobali na ye avandi akomono na mobali no bomata bokita bosimeli na loboko soboya na makolo soboya na mutuka bino wana loboko mobali no loboko bandeko yo swinga mboti bandeko zabola koki opese sengo te biso nde bato mokili lelo nde toboyi malako na Nzambe kasi Nzambe alobi likambo te tele eloko nga na experimenta bana na Nzambe pai na Nzambe tata yawe eloko nga na experimenta oboyi ye oke kosalela zabolo osaleli zabolo sepelisi zabolo ouvrier osaleli comme ouvrier na ye nyonso akosenga oza kobei ozosala sala toyoka na bikamwa ote mwana mobali balatisi ye bracelet ayebi ntina nango te balobi neka soki okutani na mwasi bracelet eleli la femme qu'il faut à la place qu'il faut. Okoyoka batindi moto balabi bima kendo lukambeka natange la bino ngo mikolo nyonso tina Proverbe chapitre 7 natange la bino ngo
moi c'est libale ba pesi émission ba lobi kendo luka action de grâce luka sacrifice ya kitoko allez miso ekolakisa yo yo bandaka kogeta kaka bana mibali nyonso bakoleka bible elobi ni moi c'est libale na fenêtre kotala mibali yango bakoleka bongo tanga moni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut balobi yango polele abimeli yo alobi tata sacrifice nga na ko lukande yo yaka tokende mobali nanga aliteo akumbi bisaka ke mobembo bongo nga na tikali kuna na bongisi mbeto na ye biso badra nga na tsekuna bande ko ba bolingo alobeli ba grifa badra ya balene ayebisi ba ba cuivre ayebisi abibongo champagne o ngala tielo kuna na kati ya malilo yo kobeta obe Laurent Perrier mwana mobala bi mamao masango ya ba Mobutu na ba Chirac na ba François Mitterrand Laurent Perrier gayo na kena yo kango mwelenge bila tie mwa ba pousser moko na tie mwa vinaigre mbisi ya mboto capitaine na tumbi to keto li atomela to sepelati tongo sa poete mobali na ngati tala mwana mobali ndenga komo kende balobi akomo kende lokola soso ndeke bakangira kati na fileo ye wana kokende akokende malembe bane babolingo ti wapio bongo tango bakomi kuna mama wana silisi mai na makila bongo ya mobala ko bima e ali kambwa lelote na likika na mo référence wa poto yo kaka yango nande ko babolingo meilleure prophétie c'est la parole de Dieu batuba yaka bikula na kela kende yo kalelo na kota kuna basakolaka prophétie lala kuna sa depuis ba ko sakolelo prophétie ti lelo mbula boni ni de ko changer na ke kuna na kenela kwa agresser zabolo atungi singa bingo kyo tuti makofi na baku de tête au point ici zabolo na so kangera mongongo lobi lelo ko sanza mbongo nanga moto akonyonga ka karo akonyonga ka tapi batie na se soki pe mabele sanza mbongo nanga lelo ko sanza moto kamateli na bando tobolo michopo na bando to na bando kata yo o kata ni asiba bina ko kata la sexe yoso ya ba mari de nuit nyoso na kokata bino dans les vidéos kokata nini yo bombande nzoto no bongisa vrai kokata makamane ya linde yo batela nzoto no ti osola tata no lisolo moko boy yo confession tubelo boaki yango lo befi allez 6 ans Françoise Kikae choche mokonzi amona yo mama mafuta ne pakola mesopana Clémencia nana Philomène ukelenge amona bino bana na nzambe nzoto ambeka o Yolanda nanga mona nzambe amona yo nzambe amona yo e ana bana basio balobi te sizo yuyu Luciana alobi sizo alobi gayo nzoto nanga tata yo kola kisangata na bana penzo basala nga penze sengo na bana nzambe o sengo wana koyoka yo pe yoka arabi mama na ngwati sizo na lobeli nzambe na biso no darandara yo sengeli yo la kisangaka mopanzi wone pa yo tirakinga puisque ezalite yeboko mutalobeli biso c'est pas moi ça c'est la parole de Dieu et la côte et pas yo bibeki atiraki yo alite toko tika ye la droite toko wele la gauche la côte là o nzambe na yo papa nzambe lobi celui qui trouve celle-là trouve le bonheur oko tika celle-là oko kendela balo yenge zangati notala na osala ta expérience te ya bomo ina yo otala ta expérience te motaba sentiment motaba lo yenge ba memi okala mopepe ba memi okala motako tala te mopepe ngo pe lo yenga ngo pe ya 0 plus 0 tala lelo ndenge tokolela bana nzambe tala lelo ndenge tokolela tokotangisa ma ya miso à cause de quoi likola batu mo bapesa ko sentiment 0 ko lenga oko banga liboso na bango lokola nzambe bi oyo ayo kanga nako tanga kombo nzambe awa nalo bakena zali chrétien te akoyinanga nako ko ba yinanga motakomi place intérêt mo ya 0 bo akobanga kotanga kombo nzambe akotabi wana soki bayoki wana bebi nanga me bandeko tala siko batu wana oyo zo banga tala penza bango est-ce que bakoko rendre au service
bande ko baboliwa amfanye nakoko sala beauté nzambe na la tembongo tikaka na meka na ka 3 fois 4 fois na meka na ka yo sala le côté mbwa na ko sala ka traitement sala le côté bazo ki mama la calcula ki mbala misa tumbala mini okena mbwa ba pesi mbongo kitipe kisa sosomeli mama nda bongo lelo tala vie na yo mama nazana âge ni peut-être lelo azali na 70 ans. Tant que ça na 77 ans. Mais yo, même pas 40 ans, mais combien on koufa. Mais on peut même surtout soit mboa pour maman na zamala, mais lelo na na za kwa nkesi. Ndelo ko ça mais la batu lelo na mukili bande ko baboli. Muta ko décevoir nzambe penza bo visa bi pour moi eloko moya zéro motif pe ko tikala jamais ko zala zéro intérêt zéro. Si malako ko sepera bisengo wana lelo komi mafi et comme obima. Diarrhée à sans amabe la docteur batala tant moi ça ko bonde la docteur tata et docteur abi malade oyo za ngo zali malade ya karaba nyama mais to ebite comme na nzoto no ndenge ni yango e ya na traitement ko so to bito beto tonga o to betaka mbwa pour la maladie wana yo kufi siko ozui nini les voleurs ne vient que pour vous parce que tellement là moi nzambe pour ça on ne soko salele aka reconnaissante ako bwaka yo oko souffrir ko nyokwa ma nande ko teka banda ku nyoso ozanga nesika balela yo okoma moto na mombondo a zéro ba kuma tumunoka azalaka bato wala bastiaki distraction lobi ba mutu ba ko seka yo o sepelé la ba ko seka yo ils n'ont rien à voir avec toi. Zabona na tina note bande ko babolingo yango baloba na nzambe ngaite mais telescope la mwa nzambe margo bwaka ki etoka kilobite bande ko babolingo marge na bwaka ki ona tika ki ngai nzambe mais kaka ngayo mutu na kozwayo kaka ngayo mutu na ko restaurer na ko bikisa soki maladi na ko kangola soki ni chasseresse humiliation de nzambe akoramaso me bato baboyi. Mon travail c'est la même expérience, il y a ma déception, ma choc, na humiliation, na vie. Ah bon, ça l'expérience. Pour vendre dans la concentrer, mais que ni de la grosse na ngonga et le côté bande ko babuli. Participer mawa, bato ba ko humilier nzambe. Bato ba ko kanzambe soni likolo ya mo eloko moko. Ah bato balinga batanga komba nzambe te. Ah ngana yena ngatika na protéger terrain na ba komba nzambe na ko tianga mala lezi na bato na na vandi na ba. Aux Unis. Bana na nzambe ozwi nini bakosaka mutu okosa nzambe te bien aimé okosa nzambe te mais telescope bolamwa bikama nde yango oyo parce que aza nzambe ya bolingo azali nzambe na bolingo bato bamoni bato bagrand bakei tellement omoni moto grand okokwea na place ya moto grand olobi non na servir grand na servir ye bambwa oyo nazoka pe bazo sepe sanga ko sapelo ko namona de bayaka ko soigner bambwa oyo ala ba docteur ya ba vétérinaire et ko sale le côté mais lelo suki wapi bien aimé parce que modèle wana mukolo mbwa azala ki grand oh shilo zambe na bomo mingi ya kolobezalité moi si na zambe ko kama télévision Proverbe chapitre 29 bana na zambe to yoke eloko ebomi biso lelo eloko bomi biso bandeko ba convoitise eloko bomi biso tolingi to sala ba combo eloko bomi biso ba mona ngala komi millionnaire ba mona ngala komi grand bandeko ba bolingo à cause du temps naki na témoignage mona ngena pesa bino lelo mais ko pesa je ne pense pas tal à l'air il faut na to samibe ko na ba bandeko to banaka to 6 à 23 heures on a na tango mokuseka pendant 20 minutes to fungola nzela bandeko batikala ki lobi bo ba s'inquiéter ki na mona nde bo koma ina ba WhatsApp na baki na bino na ko fungola nzela bo ka ki ba audio nanga bo se préparer Jésus-Christ est Seigneur moi si na nzambe na pesio mokanda na Proverbe chapitre 29 verset 24 à 26. Merci maman. Proverbe 29 24 à 26 na tang na kombo na Yesu. Celui qui partage avec un voleur est ennemi de son âme. Il entend la malédiction et il ne déclare rien. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Beaucoup de gens recherchent la faveur de celui qui domine, mais c'est l'Éternel qui fait droit à chacun. Amen. Bana nzambe atane na koyoka mwasi na nzambe te
ya koyoka mokonzi azwa lokumu bana na nzambe aza polele na kati na maloba na ye oyo bandeko papa azali polele na kati ya maloba oyo alobi ngai nzambe nde moto nakelaki lola mpe mokili mpe ngai aliasi na ngai na bino nayebi yango c'était le bonheur et non le malheur wana nde ngai nakoma te na ngai naza kotia alobi bana na nzambe bobele ngai nzambe soki otala nga okokisa masoni te convoitise bomi biso lelo angaye nakola kaka na judith ko ngesengeli nakola kaka na judith jipe wana judith akotambola nga fona tambola na jipe mo ya monene ya bien koleka o judith nga mpenza kala nga mona zairo ayeka mikolo mibale wana nzembo neka elombe sese ya botola biso esika boye nga mpe fona kota mwasi mpenza nazomona ya babwa c'est bien, yo peut faut qu'on toujours mon ezabagwa. Mais yo bois o ke ne kokota wapi. Oya yo bois, ozali si le pas yo ke no kota bois. O ke ne penza kokota bois, wana penza o s'en sortir ou ke ne comité ke pas endoki. La bouche de l'Éternel a prophétisé. Ngaïté, hein? Bien aimé. Ngaïté, hein? Ngaïa batute o ngaïté. Nzambe mutako lobela yo ngai te mutu aboyi kotosa nzambe akitala makolo nzambe aleka na bepreuve nyonso nzambe ayanola ye mutu aprefere na lobi wana grand bandi koma bolingo na grand na mokili oyo azali te en dehors de Dieu tout puissant grand aza te nzambe azali grand aza moyibi. Donc moi c'est dans un bas autour de les voleurs. Il ne vient que pour voler et tuer et détruire. Mais Jésus-Christ est venu pour sauver. Quand il a dit pour kangola pour sikola mama ta mona oloba moi mokia wa mama pardon nous quelle rabition mokanda Ésaïe 8 verset 17 à 19. Bande ko ba bolingo. Tozali ko yoka na kati bikama ndenge bana na bato. Alongwe pota lobi passe le ki na kyota la mama na ngai. Nakendela nona lela mama na ngamika na kotela ngali kamota mota komi na kati ya Afrique na Kinshasa mama lobi etumba na le bibelo ntosa na tata na yo tokenena na cimetière tokenena kuna koko na yo bande ko babolingo tokende ko consulter nano ndanga boka kuna na njili boyoka ki tata wana te mwana na koya na poto po ya kotanga tata alobi na mwana ko kuna eloko eleki moke tokeiba salongo eloko tata na posa basi balanda kayo boyoka ki mwana mobali ndenga tatolaki ndeba kende ko tya ye na nzete na kati ya ngunda batie na nzete bakamati eloko ne bakangi yango singa balingi yango lokwa panga boyoka kiti balingi yango lokwakwanga batiki wana boti pasi wa pitongo sa ba 6 heures tongo ba eko kitise ko lanzete ba fungole ba singa wana super ba fungola kesi je me rappelle plus ba fungole ba singa mwana ko na poto tata kumbi mwana ko sala mwana alianso na avimbi sa ye vimba c'est grave hein. Alabi onzambo asali lolengo yango te mwana yoko kozala lokola nga tata no te na lingo zala futer te toke na vimbisa yo vimba ngai te boyoka kyango na monoko mwana boyeki bino mona monoko na bino na bikamwa le couple bakei kuna mama bokilo akamati mwana neti na cimetière na mona madimba boko limbisanga ba madimbien bo limbisanga nous sommes frères. Et un de ma tante les kobima et vous allez malam poyo pe madimbien oye bake bande ko babolingo madimbien mama wala kamati mwana wa suki pe na madimba suki pe na cimetière boyo kabino mo ba komi kuna boku mama kamati alati lingwanda liboso a mwana asali makambo kuna mwana motakala na mwasine motakala balongoli biloko nyusu basali makambo basali abengi tata na tama abengi tata molile koti ngana bi system wana molile koti tama molile koti ale mwana mobali oyo tata wana bimisi tala kabaka ta mongongo asakufa abando simba mwana na ye abando simba boyoka ibino moko mwasina mobali batubeli tamba basi shosa la cérémonie bi bobaluka bokende bokokota na motuka bokokota na motuka botala simate mama donc lokota motuka ngo motakala bongo batao bakovanda ka bakokingela ka cimetière bokende botala simate motakomona bino alite hein
boyoka iblomo ntango bakoti na kati ya voiture mwasi na mobali bilamba nyonso tu vata nyonso na kati ya nzoto mwasi alobi na soutien na coupe nga nabenga kaleso coupe nyonso na soseti na sapatu nyonso na nzoto oyo nana latisi bango yango nyonso to nini totosa mama bokoyoka ntango na koloba bagrand nzambe ntango lobi biso na bible bagrand bato bakoloba non bagrand ezaka bagrand te mama oyo aboti eske akoko lobelo likambo na ntango yo osala connaissance ya parole likambo oyo ezali ya nzambe te mpe yo to soki nosala bakoti na motuka bango wana o mpe ntango bakotaki na motuka mpo nalandaki bango lisusu na butu wana abi mama avandisaki biso na motuka mpo balobaki mama na bokilo mama ya bamoto aza koconduire motuka le bakoya kokende kosala makambo avandisi bango nsima na voiture mwasi na mobali eske bilo kasi mama na moto ala kokumba motuka na mama na te bango baconduire bango apartika ya ndako ya mama wana boyaka toke bato bakokumoto akokumba motuka na tinde bakendeki okoma kuna yali zabolo monstre mama nalaki nde monstre kisimbi bokoyoka bana na nzambe masi ya mwana pata avandi na kati ya sale na bato bakoyoka ye bayekobiso babitala mama na yo emetre mamo ya boti yo propre na badegolo baa na porta tata ye tofungola lobi esili nalobaki soki na koti esili boyo yanga tata na mama bafamille oyo yanga nde boyo na kokuta bango wana nde bango wana me tata mama yo boyo lobi makambo ekolekelanga na kati ya Paris awa na kati ya Londres na Grande Bretagne awa na kati ya Belgique na Suède esimba te nga na Canada na sukio ana Ameriki na sukio nazongela mama nanga kena natala likambo mais non bien aimé okende su kozinda ya grave nazonga mama nanga telanga likambo nada mais tokokende koyoka sikoyo bandeko babolingo moto oyo nzambe akoti kati na ye ata komikakatano eleki bandeko tosupporte baépreuve les épreuves ezali nde ntango nzambe akotala mwana na ye basoki mwana nango alinganga to alinganga te nga mama na bino bandeko nanga épreuve efutanga na kati na mboka ya Luanda na kati na mboka ya Ngola ata zabo lelinga bundisa mapamboli na ngana ya tanga Ngola wana tiko akokate alonga te puisque euta na lola esupana bana nzambe soki nzambe apamboli mutako botola sate motako botola azali te zabo na koki bandeko ko benir yo te zabo azali impressionniste mensongère akotelema mpona ntango moke asepelisi yo mpe aye koreklame toyoka bandeko babolingo moto na bwanya oyo aza na nzambe liboso na bepreuve atako akauki toyoka na obala na nzambe eske akoki kosede na pesi yo maloba mwasi na nzambe Esaïe chapitre 8 verset 17 à 19. Merci maman. Esaïe 8 17 à 19 natani na kombo na Yesu. Amen. J'espère en l'Éternel qui cache sa face à la maison de Jacob. Aye. Je place en lui ma confiance. Voici, moi et les enfants que l'Éternel m'a donnés, nous sommes des signes et des présages en Israël. Alléluia. De la part de l'Éternel des armées, qui habite sur la montagne de Sion. Si l'on vous dit, consultez ceux qui évoquent le mort et ceux qui prédisent l'avenir, qui poussent des sifflements et des soupirs, répondez, un peuple ne consultera-t-il pas son Dieu? S'adressera-t-il aux morts en faveur des vivants? Amen. Osilisi mama. Oui, maman. Bandeko babolingo ngai oyo na bana na nga na libota na ngai na kati ya ndako na nga tokotalelaka bobele Nzambe. Eloko nini kokabola nga na bolingo na Nzambe. Eloko nini kodute nga na dute ke tata na nga kosala te Nzambe ya Job, Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Isaac, Nzambe ya Jacob. Nini kokabola nga na Nzambe eloko te na kozela. Alobi ngai nakende ko consulter bawei bandeko babolingo bawei ezaka cadavre na kati ya cimetière te même ba féticheur oyo bana na Nzambe oyo bakokosa biso lelo yaka na taba yaka na autant yaka na boye nga na kosala lelo bona kosala lokuta bana na Nzambe kondima te faux archi faux
Jésus Christ est Nazareth okite alobi ngai na libota na ngai soki balobi tokende kukonsulite eloko ekufa bakufi biloko ekufa bandeko babolingo bokaki mwana wana bapesi epusiele balobi tia mobali na yo ye moko akobona lopete kendo tia nzoka nde bakotia eloko ya kokendo boma moto boni lelo bana na basi batia basonjo bakatikati bango bajilete sonjo ma baye kokata ye bandeko babongo kamata poussière popopo batia bapoussière nzoka nzambe asali moto nzoto malamu lelo babeba o lelo baboba bakoma na bango babalabala ya commune ya leta fufu leka malembe fufu likolo bichacha maboko yoka ngai likolo bichacha papa ankolo lelo ankolo ezotosa lelo ankolo ekokosa te komi tebeleke te kebe ankolo etosi tata kanisa iba komela ye bibero enga ye nakuta na mwaso mondele kuta telema te yo yebaki ke mwaso ana ngubu bandeko babulunga na kina muninga na ngamoko Christine pe asoname ngana ko benge ngubu na pesa ke kombo ngubu poni po yemu kwa ebiseka bi mama ngana kati ne bale elimo ya kana kati nango emelaka ezali ngubu yawe mwita unataka bi tata bamelaki yo na ngubu te tata komo semesile kaka akoma wabwaki tata ko bwakaka sikoyo obwakaka na monoko nani ya ngando ube ya ngubu tata ngando kutumwa mukeso kati minu wota mususu toko na loboko akowela nanu kaka akata alia musulishoki na loboko akowelela nanu tango mususu ki ba ko ki ko sovayo ya kati kaka loboka kena ngako welela kolia babendi yo ngubu amela kaka mobimba fungoli monoko bu tata esengelo bimba na kati ya libumwa ngubu semeno yo bana na ngai to bimba na kati ya mabumwa ngubu semaine oyo ezali semaine to bima na kati ya bangunda to kita likola banzete to bima na kati ya batono bakotisaki yo na tono nini nayebi kamara na amoko Anita aza Kabindez mwasi kafe ole ya métis akotisa mobali moko na tono nakoya bonga na lumine mama lembisa mawoki abina lembisa te soka tia sili mkola boke lotala tata na ndenge akosika ndenge akolela bongo na tata komi misu jaune ngamo mona na okelinga bigabi ndenge nini mama Grace mama Kalanga lelo na lali mwa mke malamu mama na la mukaki bien mais à 14 la mama monte badis bande ko kendo tala tata na hôpital okuta mabedjulu kama surtout ni docteur donc na ko kene na sembla le wana clinique kinoise kotoka tako kena kinoise bona kontina kuta gabi akolela nini kama mama na mukaki mwa bien metala na mukaki mwa bien wala nini muninga sa ebisinga na bikende mama na kendo talo mona ndenge na ko baluse na kata tono wala mona suki alinga nyokola ale abantindiki batunae bako balusa tono tako bako tindika tono moto na kata tono na mai wana asidi wana ko baluka bongo tala moto ndenge akolela nyoso wana nini bandeko babolingo mutaki na mwasi na kati ya ndako yake kowelela Kabindez kafe ole atali suki alobi mamai atali mbuma miso atali po alobi awa nde sukisa me mokolo mwana mwasi abaki ne yo mwasi no ayebi olingi ozonga obi makamalo be mwana mwasi oyo epesi tato epesi mwana mwasi o trouble alobi ne très bien oyebaki très bien yo yebaki très bien que moi je suis marié oyebaki très bien que nana mwasi nanga est-ce que ngata on a tiaka lito na baka donc un jour nako tika mwasi nanga mwasi na nzambe oya ndima ki be preuve supporter kangi motema alobi nzamba di kama nano kandala ndala mbiri na kota ki na porte c'est toi qui m'as donné cet homme père yoko zongi saye tala zakomba ekolata mwana mbali na mono mais mwana mobile lokola basa kwaki pela hotel sabino ba ndeko babu ngota mwana mbalo alobela ki vérité bokete na baki no la bali na sabe akende ki moninga komi ki pelekesi alobi mena so comprendre je les trouve plus abando luka kwa banyo kola je les trouve plus mais mokola bengi abi chouchou atoke papa motika ngate na lela yo mabe yaka papa nango kisangata mo eleng ata mwata yaka o nzoka muta bongisi siko bibundeli tango yaka kozonga a brekete na lobi obimaka 6 heures atongo mwasi aleli mwasi alobi nzambe na kolemba te
azaya ngai tende la kolembate tala pe ba ke kwa moto mobimba batika dine sikota msiko semence akota batale la bicheni la ngela ko boyete manzaka boyete pardon yaka vandana no kamata mwa lokolo chana na mwa ya moto mwa sache mwa citron mwa vinaigre mwa nini mwa bicarbonate ache mobali makolo ayeko kamata mwa ba gilette wana abandolo ngole mwa ba poso akati manzaka tata lobi etumbae makamongana lingela ka mwa soyeyo akoya bate bande ko babo nyonso kande ngubu ya moto ala sali ala bime oyo ko lakisa epe kuna te yo lulaye pour longolo pe moi ba poil oyo te bande ko babo lingo moi ba poil nyonso wana obu abime moi ba suka pembe moko yo sinegala longolo yango tata tikana kwanzo na moi peliki wana ko mona tata nyoli sima ko wana kabwe kwela ka bato ya bambinga wana meyoka tata bana nanga bikama soko ya mbinga mama koseka tata te soko ya mbinga mwana nanga bikama wana yete ona kolobaka nde basopane bana nanga bikama bino boso bikao bako nyomola bino nyomo ndekala melelo te lelo boso bikyo bande ko mamu lotala tata tala mona itala monede bakamati bache ngwi banalisi tala lokolo tala loboko tala bako nyomae abita tatika na kato manzaka abila lingela ko kabe bonzoka nde ku bien préparé okoyoka bana langa hambinga le wan kabongwe pele wani meme pele mwana Jean-Pierre wangu unashikia mtoto wangu unashikia wana mboni penza tali alali anyomoni alobi makama wana liga yango ya bien le wana bose baka nzoka nde moto bako kinela moto mobimba tango bakwaki ebiloko la ndeko babo ngo tatake abilanga mère de mère mission arisi na fungole les portes na sizenga bibi masiko yokende basa kuye biloko noso mutako kindaka wana chibembe bitu byonso bishala bashala nende kudi butambuta ale wani même kabo wani mkelenga kujoja akubenesha pele wani mkelenga luto abanda zamba pango la bino bana nga puisque makambo ya usami la bino susté jamais de la vie croix mais si ko batato baka pied de au vandi wana ko sekaka tata oko sekaka oko kanisane ba tchako lokolo mais lelo yo bimate lelo ko bima parce que kotaki na kati na libumu na ngubu ça existe bien aimé ngaba ba bino to na tato laka batusu ba kanisa net est-ce que siko lelo boko okate ça fait combien des années depuis to banda na bendele bo kanisati lelo mibu boni o batuna mukini na monde ate ba kubenga ka kosakola ya somo mibu combien o banda continue kati 8 ans 9 ans o ke benga ka moto bande ko ba ngata falanga yango na batulo ko mwana na ngwana kati Hollande mon père de Billy Jules on va yebi moki ayeka ko beta lisona bi tango mama bokilo aye pona ko sunga mosi na ko materae pe azui Jamie tango mosi na comprendre qu'il y a quelque chose mala mama na tango to kozongisa mama na kisasa mama ki déjà na Jamie alanda mama bokilo ko na kindolongole Jamie mama na ba ajo wana mama kufa afuta tale bela mbongo bayaki awo mosi na mobile bavandi na salon Valentin wani meme Valentin nanga kongolo na kati na mboka Hollande nzamba kaniso papa na sambela kapona otata ne bela bande kono kotsala bikawa bakangola ma bien aimé mutake no ndima ba yepe na sida mutake no bima pe boba no mama na tara makamna sai ma bokilo na kasi bande ko babolingo Jésus Christ est Seigneur depuis quand est-ce que ça réputation malin moto na modèle nde ba yeba Gilles le lomo kile ne comprendre la puissance ya nzambe abikama bolingo na ye ndelo ko ya dingi wana alobi ngai baluka kaka pesa ka ye mokongo pesa motola mokongo ya kamba mwana na ngana ko yamba yo nzambe alobi akoyamba yo totanga kilobi bande babolingo oyo nyonso bebisa maki zabolo suko ko mo kimi abandu ko po bebisa oyo nyonso bebisa maki
mais bande ko ba bolingo moi mobile autant ba kotie na tono na moi sur ya sorcière ka po tango salite na ko continue bino bisolo wana lobi boko yo kabala na Nzambe tango yo tombo ki ba utiliser yo comme ouvrir ya zabolo o saleli ya bande o futo ni futi ne salaire na ye mais luke lombete mo konzina lukaye je suis de Nazareth ya lobi ignorance. Il fait grâce au simple. Jésus de Nazareth me voici. Na ye, na tika kiyo, na kende kikuna lokwa zoba, bolole, na landa ki bisengo atango moke, kasinga na zongi tata, yambanga na limwa na no tata, kango langa bikisanga, moto ngane abuo pia. La solo na kata motema abuo pia. Nzamba kudimbisa. Tata ko yamba to kakilo bien alobi nyonso yo bungisaki o ya telemela ko récupérer ça à cause zongisela papa lobi po yaza moyibi yaza ne lokote ya pambola kate ngainde na pambola ya ka voleur ngana alliance na sarki na wezali di pambola to yo kabana na Nzambe Jésus Christ est Seigneur. Moi si na Nzambe 1 Pierre chapitre 4 verset 1 à 2. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée est puissant. Merci maman. 1 Pierre 4, 1 à 2, Amen. Ainsi donc, Christ ayant souffert dans la chair, vous aussi armez-vous de la même pensée. Car celui qui a souffert dans la chair en a fini avec le péché. Afin de vivre non plus selon le convoitise des hommes, mais selon la volonté de Dieu, pendant le temps qui lui reste à vivre dans la chair. Amen. Convoitise et bomi biso. Pour ça, il y a mon souni. Combien de bana mibali lelo ba kufi likola misuni? Combien de bana basi lelo ba kufi likola ba grand prêtre? Oh parce qu'il y a un grand prêtre. Bana Nazareth grand prêtre ezali Jésus-Christ de Nazareth. Grand prêtre ezali Jésus-Christ de Nazareth. Bana Nzambe bo comprendre lelo bina kopesa bino ni solo moko ya bana mibali misato. Bana mibali misato bo baraki na moyen na bango. Akolo bateke bazaki penza bazanga ki moyen. Parce qu'il y a des moyens là-bas, mais na tali bango, ndenge bako fréquenter nga, ndenge bako zalela, kotala ndenge bako lula, kotala ndenge bako tuna ba question na biba, il faut na kote sabona système wana. Ba grand prêtre na mi bale balaki na kati ya Brazzaville. Mi bale bazaki na kati ya Brazzaville. Ususu kutu basi batatola likolo ngomba. Mwana moya Brazzaville zabi na mama oyebi ye. Na kati na pia biloka référence moto ya bilele ya noir et blanc, corbeau. Nataka kena kombo ba prêtre wana mibale nzoka ndena kata bana mibali wana misatu mibale ngana soki ndena besoin ko yiba bango dalaki na besoin ko yiba fortune na bango bridge ko détourner yango puisque j'étais commissionnaire quelque part là-bas qui na besoin na bango na tie bango lito bolanda témoignage lobi na tie bango lito pona lakisa bango soki balingi bazwa penza falanga bakoma lokola balinga na bango mususu wana o bako ningiso bango bazaki convier bata système bango bazaki convier biso bolingi bokoma lokola tel na lakisa bino likambo moke et puis naza ko inviter ba prêtre mibale o bakota ni sikala ngala ningi na tinda bino bakoya bongo bomona bango tukuvanda na bango na ba ya weekend ba prêtre wana bazalaki na Brazzaville. Na bisi bango bi yo oko traverser na jeep songolo paka. Yo ko traverser na jeep songolo paka. Oko yala bilele oyo, oko yala ba montre oyo, boya botara bande ona bengisi bango pe tokina ko zela bango na beach. Hey! Mais boko yo kabala na Nzambe. Ils étaient 3. On va se qui na besoin basala kao 3. Mais moi quand on va résister mais bana na bango ba sopaner ba kota ki chobo boyo kalobi bana na Nzambe le monde est vanité lelo to ko le Nzambe ngoyo kabiso te pourquoi pona komi na suka pona kufungola nzela Nzambe ngoyo kabiso te Nzambe pesi biso mo Congo à cause de quoi parce que to tomboki to landi bisengo tango moke to kosabi ko la posa nzoto moi c'est na Nzambe olukana mukana na 1 Pierre toujours chapitre 3 verset 12 à 14.
1 Pierre chapitre 3 verset 12 à 14. Il y a des gens qui ont la repentance. Ceux qui ont qui ont message, mais les message au Balanazambe, il y a des gens qui ont la repentance. Parce que Zambazali malamu, nous autres bomibiso, sentiment bomibiso, quand nous avons la moto azali grand liboso na au plaisir, quand nous avons tata nona mama na yo, on connaît qui nanda kwa nani, nanda kwa noko, nanda kwa tata kulutu, nanda kwa cousin, kayebite. Tout qui na kata bikama, combien de la basi de l'homme azumi mbondo na kata d'Europe, boko kabino moko. Na yaki kotanga noko nanga na yaki kotanga ya nanga na utoka kimkona dimanche mwana mwaswa na Kinshasa na Kingabwa boyoka kibino moko bade obabo nana détruire vie na ye son frère ya tata moko mama moko nyoso to pola ni bade obabo lingo bato bazo comprendre te okomi na ndako noko no kuti noko no millionnaire so pa ki PDG so pa zala ki nani to yebite commerçant to yebite mbongo ebele noko na yo ndeko tata ya mama tata mo mama moko aya matona tolo paye dimi mais ça quand on a système mais on dit suko bandeko tango bandeko tu solitoy oye bien ne nane yokanga niasinanga tala bando sale lobo tala coup portable yango montre yango eloko yango esili bana zabe ngala mema mutu mona mutu kananga ba ebisa kinga kazaka muyibi moko fako ya kosakana te ngala lobi oyo na modèle azali ngane les relations élevé na so tsaka eloko mo ngana ko joye ka tanga hotelo ko nango maboko ba de oba bolingo na zwaka epo na montre na tie montre na kati ya voiture na sombaka essence na ko somba essence na ba station te na sala kango expressement ka po yiba montre wana akota kobe ayiba montre akota kobe fumule bato ino malamu ayiba montre akota kobe tala lelo bano babu oyibe no koni no somba vino bobimba bomo ino mobimba lelo komi na kata mimbondo som na ndakwa nani ndaba ndeko na nyuso kata libota bone ba kokota chobo basaki ka osoki aye ayibi soki aye ayibi to yoka kibiso na tele sabino likamba ya homme d'affaires guinéen basaki na magasin zo latisa bato na kati na victoire hein na ki ko zoto ke rotala ndekone savane ya Guinée bakanga ki na boloko na ko zoto ka continue voiture je ne suis pas content ndengene yo lobi na tika voiture nanga aw na konta la voiture bon sur comme content ndengene hein alors non maman kalanga en tout cas je ne suis pas content aujourd'hui on m'a pas volé na magasin ba yibité nibi ki apamba ba yibité wa na tu mais qu'est-ce que tu racontes Bahibité. Tu n'es pas content à cause de ça parce que Bahibité, je ne suis pas content. On ne m'a pas volé. Explique-moi épais. À ce qui. Quand on m'a expliqué, Alabi, Mbango kota ngani na magasin suki Bahibinga. Siko papa, salana no bila mo yibi na yo yibi mokili. Salana no bila mo yibi na magasin au koto lati matoto ndise ba magasin. Na ba indien, na salana no bila. Yo kende ki ko yiba bilo ko no yebi source nango. Chocolat wana yo liaki na obeta na tu tingana fungola chocolat na lia ofuti yango kuna te o réclamer na kiasi te ke vana na liaki bonbon mibale oyebe pa yango memi yo lelo. Moi si dans 1 Pierre chapitre 3 verset 12 à 14. Merci maman. 1 Pierre 3 12 à 14 na tanga kombo na Yesu. Car les yeux du Seigneur sont sur le juste et ses oreilles sont attentives à leur prière. Tango moto juste moto sembo ya kobanga nzambe. Afungoli mato ina beleli nzako mbae tata zako yoka ye bala moko pa za kwa jira so répondre. Tokei maman. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. OK. Et qui vous maltraitera si vous êtes zélés pour le bien. D'ailleurs, quand vous souffririez pour la justice, vous seriez zérés. N'ayez pas. Juste ce qui a belle linga na yo qui peut akoyanola. Les non point ni zamba répondre puisque tongo tout belate. Nzele apolele. Nzele apolele tout de suite nzele apolele benga on tout bela bien aimé. Alobi lito inaye zaliko yoka ba juste bato sembo. Yango bana nzabe ko profiter.
profiter l'opportunité oyo tubela bimisa bosoto wana yango nde kangi yo bandeko babolingo mwana koki omona motakala ya mama na ete mwana koki omona motakala ya kulutu na ete akomona bolibisaka bandeko namoni moto abengi Allô, maman. Allô? Allô, bonsoir, maman Gracia. Oh, Jésus. Aïe, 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 aïe. Allô? Allô, maman. Mutabenga azana kati mère. Jésus-Christ Seigneur, Bala Nzambe, notre rédacteur est vivant, la mal cachée et puissant. Oui, allô? Allô? Impossible. Bandeko babolingo ordinateur oyo fungwama jamais. Ordinateur lelo eboyi kofungwama bana na Nzambe. Aïe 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 aïe. Allô? Allô? Allô, bonsoir, maman Gracia. Bonsoir la carte loba. Ah, bonsoir, maman Gracia. Ngai, mwana na yo, na bengi à partir ya Belgique, maman. Pardon? Na bengi yo, maman. Naza na posa na tubela, maman. Na kota ki na radio bika mwana yo, maman. Naza na posa na tubela, maman ngai. Allô? Loba mama, loba na zoyoka yo. Ah, maman Gracia, ngai naza awa na Belgique. Nayaki epa grand frère na ngai pona tanga. Tango na ye epa grand frère na ngai, maman Gracia naye kokuta grand frère na ngai na fiancé na ye. Tango nakuti grand frère na ngai na fiancé na ye, matata na fiancé na ye baye koboyana na fiancé na ye. Tango baboyani nga natikali kaka na grand frère na ngai na ndako. Ale grand frère na ngai akomi koluka tobima ah nazalaki susu na eloko kosala te tellement nazalaki naza epa na ye nayaki kaka kondima. Ntango naye kondima naye kokóma na zemi ya grand frère na ngai naye kobota mwana. Ntango naye kobota mwana mama Gracia grand frère na ngai alukaka ngaka tobima naye kotalisa mama na kine ayebisi nga alobi no lokola yo kuna na Belgique okendaki kotanga zwa mwana tindela ngai mwana awa na kine naye kozwa pe mwana natindi mwana partir ya kine mama azwi ye. Mama Gracia naye biso mwana kaka ntango akomaki nga na kine mama mwana beli mwana akomi kotanga soi donc mwana akomi nga kizengi mwana ye kokoma nga kizengi mama Gracia si naye nabi te naye kokota na radio bikamo ntango naye kokota radio bikamo nabi te nga kaka fona tubela kaka mama Gracia na ngai naye kozwa mwa mobali moko boye. Ntango naye kozwa mwa mobali wana mama Gracia naye kokoma na zemi na ye ntango nakomi na zemi na ye wana eye kokota nga ntina matrice mama Gracia bayebisi nga ke non nga na ko baekoti nga ntina batrompe bayebisi nga nga na kobota lisusu te mama Gracia bakati nga batrompe nyonso nde naza boye na aza 40 mama Gracia na kobota lisusu te mama Gracia na ngai yango naye na radio bikama mama Gracia na ngai natubela mama okobota na kombo na Yesu Kristo oye kotubela oye kodenonse mpo liloba na Nzambe ebeti motema na yo ndeko no mobali wana azalaki nde monstre mokonzi alimbisa ye ye ndeko no mobali yango asa bala mama abalaki ata basi ata 4 basi yango nyonso ataka na ndako mama babotaka kaka te mama na ngai nde basi yango bazotikaka ndako mwasa liboso abali azobota te mbali ador basi 4 basi nyonso ataka na ndako mama babotaka kaka te. azala basi 4
mwasa liboso mama balaki azobota ta azozwa azemi te ya mibale lisusu aye lisusu kobala lisusu mwasi mosusu mama ndenge moko ya misatu ndenge moko 4e ndenge moko basi nyonso ataka na ndako mama na nga bazwaka azemi te yango moninga mwana na yo mama nakoti na radio bikamwa nalobi te natubela kaka natubela mama grâce na ngai tala na ajo yaya na nga grand frère na nga baby CV na ngai balobi na nga na kobota lisusu te mama grâce yango moni nakoti na radio bikamwa mama na kombo na Yesu Kristo zona ina mulangi na okoma numéro na yo Jésus Christ est Seigneur ton rédempteur est vivant okobota na kombo na Yesu Kristo ya azaki monstre Zamba bikama oyo yoki lilobe tuti motema na yo Zamba bikama yoki yo yende mutaloba ki likambo wana malédiction ezali ya ye yende mutaloba ki ba baby sama bango mibale ba kufa bango mibale yo matio yoki soni to epa Zamba bikama yoki mama zoma ya 1 litre na molangi zala na ngotoko bondela na Nzambe no azokangolo mukona lelo système wana ya sala ki Nzambe azokangola yo Jésus Christ est Seigneur. Bala na Nzambe zabola ko déranger wa moyen te. Deuxième ordinateur na biso zo fungwa matin. Mokonza Nzambe otika na Nzambe bien aimé tika ko lenga. Mama papa tika ko lenga yo kota na muto apembeni no te ke soki na koti mongongo na nga bakoyoka. Soki na koti te. Oui, allô? Allô, maman, bonsoir. Bonsoir. Papa la biso ya Allemagne, ceux qui maman la biso Allemagne, ils là mouké. Na pension maloba, maman numéro suki na septembre, na pension maloba. Maman, na ye kopambola Nzamba bikamwa. Mama, yobi en tout cas, na tungisa maki mingi pona benga mama mena zwa kiyote. Na ye na Nzamba bikamwa mama ngai. Na bengi a parti à qui na limité. Na zaiki na mobile nanga banda osala na ofida. Na mobile nanga osala zaki inspecteur kuna. Koza mobile nanga zaki inspecteur na banda okende pe ba physique mingi na msala na bango. Tobotaki na mobile nanga bana mibale. Na bana mibale wana mama en tout cas tozalaki na biso bien. Tema na bando kende mingi na musala na bango na laso na baye na vandi mobile nga ko benga nga kende lelo yako zonga na musala na banda pena ko kende mingi kokoma na komi kuna ndela bando kende na mama directeur na bango ya musala amona kangai akomika ko landa ngai so na keta na mobile na ye fa landa ngai bando proposer na osombelo ndaku na osombelo bituka ba makambo bele ti mama yumoko yibiso moko basi toko isamaka na mwelo moko ya mukie na yeko ko isama na directeur wana toko mo viva na directeur akomo proposer ba mbongo bele akomo proposer ba makambo bele te koma na moma moko ayelo balanga lobi na sala effort to kabona mobile na ngai mama matata yoko to ndako na ngai matata koti na yeki kuti kokoma na 3e mwana nanga na boteke na directeur wana yana bote na directeur sikoyo mama koto directeur azo menasenga nakabwana kana mobile nanga nakende pa na ye mama mobile nanga pe lukoto bandaki na ye na pasi ti loto yeko sima mwa 10 francs e banda osalanga mwa pasi me nazoluka na kima ye mobile kaka kolandanga kobondelanga loko ebeke wana aza chef na ye ya mosala mama abandaki kokoka pe kokende kotelemela ye te bafamille na ye banda oyebake tinga nazokabwana mwana na bango nazokabwana na ye mpona directeur wana to continuer ti jour mususu na moi directeur wana yeninga poussière moko esinga lobi omoni poussière na opesa yo okozwango otieli mobile na yo na mbisi loko mobile na aza bata lak tieli na mbisi osalela yango opesa ya lia soki opesi ya lie obokokabwana na pete mama na ye kozwa nkisi wana na lambeli nango na mobile na nga na lambeli mobile na nga ali apres 2 jours mama mobile abenga nanga donc ali kosentir nga lisuta abetanga pena abomanga abengani nga na ndako
kobenga benga na kobenga directeur wana yesinga lobike mobali na ngana minute abengani nga o sava eloko na zelaki mikolo ebele yango mama na ye kobima wana mobali na ngai kozula mobali directeur wana ye kozula nga appartement awa na monter lere azweli ngai mama nazovanda sikoyo moyen nabima na ndako mpe na bana wana misato ezalaki na mwana moko ezalaki te natika mbai nazwaki ka mwana nabotela directeur natiki kaka mobali na nga wana mpo mobali ana yebaki ke mwana wana aza ya ye mama lere nazovanda naomona directeur wana yekoma makambo manevre na mosusu mikolo ekoki ya kofuta ni appartement bato directeur akoyi manevre mama na ye kovanda naluka moyen akende ata nabondela mobali na nga mpo tozonga na mama esimbaki te ti mobali na nga na likolo ya susi na nga mobali na nga aya kokota mabele akufi mama lelo nazoloba natikali maboko pamba famille ya mobali bazwa bana nyonso bakenda na bango natikala maboko pamba mama directeur aboyi ngai na peve mobali na nga oyo tobandaki na ye na pasi mama lelo nde nazali ya mama mobali oyo alingai nga liboso azwi nga aboyi nga ka petele oyo mosusu azwi nga oyo nazoloka obi ete nango lokola nazovana na mobali na moninga na nga mobali mama vi na nga ekomi pasi ya kosakana te mpo nasimba ata un fois na maboko na nga mama ekomeli nga pasi mpe soki nazolala na butu namonaka mobali na nga mais eloko nini mama ake koboyela mobali na ye soki ta mosu aki inspecteur ou bien agent simple andimi directeur à cause de l'argent convoitise falanga mais lelo directeur accueilli mobali ne koto esili bakene olongola vous comprenez botala lokuta ya zabolo est-ce que le diable peut bénir bato akasakaka au fétiche mais non tango zo sala connerie ya boye otika mobali no po que na directeur par so melondako lelo yeyo bomoni liloba la bouche de l'Éternel a prophétisé bomoni yango mama komi tungisate kamata mai Jésus-Christ est Seigneur obenganga lobi à partir à 11h na kolobelo loba mo nzambe atalisinga ikolela te bana nzambe boko mona que Dieu te bénisse maman Jésus-Christ est Seigneur tika ko sekete tika kolela Yesu azana bomoy bandango babolingo Yesu azana bomoy bomoni yango bana bikamwa bomoni lokuta ya zabolo tango toko bisa bino tolobi que c'est un grand menteur aïe tozozo ndeko na biso ya ndeko na biso voilà ok papa yo vanda kuna mama nanga ko bouger te tozo na ndeko oyo ya 79 to pression mama allô maman oui pa mama to pression maloba bonsoir maman. Bonsoir mamie. Maman nga ekotatola. Mikolo nyonso nazo ezomatanga fona tatola ndenge na mataki na amen. Maman nabengaki semaine passée na soka penza maman déjà silisaki kobondela makambo nyonso esilaki penza komeki kopesa kambo bakomuke moke kaka okata nayoki mbongo na yo voilà maman naye koyebisa oke nzambe abikamu aza nzambe penza donc asalaka soki penza olandi ye oluki ye osimbi ye ayanolaka amen. Maman nanga azalaki maladi mama jour nabengaki yo na butu ya mercredi wana ye azalaki na pasi makasi nga nayebaki mpe te naokaki azobela ntango mama na mati mama mpo bondeli jeudi sikoyo nde bazoyebisanga ke lobi ya mercredi abandaki koyeba na ye eloko te tina ndenge bato bayaki kotala ye abandaki koyeba eloko te kaka lelo nde tosolola na ye nde tozoyebisa ye azokamwa alors nakumisi nzambe mama nde naoloba mama abimaki na hôpital le même jeudi wana balongolaki ye sonde ntango bonde na butu ya mercredi tana mataki na ngomba mercredi jeudi wana balongoli ye sonde ti babandi koobserve ye bakisi ale babimisaki mpe ye akomi bien yango nalobaki na obomba likambo te nakende kotatola ngone na nsambe
yango nakumisi nzambe makasi. Alors tango yo kotaki na suka naki déjà kolemba tokomai déjà kokanga nalobaki omati likolo ngomba au violer Jésus-Christ est Seigneur loboko atate simba mama wana akangolama otatola monena nzambe nazoki prière moi tango molai parce que na santaki na kati na yo pas ezalaki. Voilà bien aimé ndeko na bino alobi a bombate fwa mataka na ngomba po mokola lobi ndeki mokola kotatola me bato aki telema belé alors ay kotatola nzamba tikotak oya bimisa mama biso na kati ya koma nzamba tikotak oyo soki mwana na yo ye na motema mobimba ne mwana na biso autu kotatola abina koti na motema mobimba na leleli nzambe nanga. Maman, que le Seigneur vous bénisse. Zwa mai karazala na mai wana. Kobondela po na confirmation ya miracle ya maman. Jésus-Christ est Seigneur. Kangama na Yesu abika mwa nzambe oyo akosema susu minene ya koleka. Que le Seigneur vous bénisse maman nazo ndeko no Allemagne. Akokende sika mususu te mama kana nzamba bikamwa. Nzamba bikamwa mama solo bandai kosomba avion lokola kaka tiko matina 10 boye. Tozo ya kaka wana toboneli tozongi na kaka bina nzamba bikamwa. Nzambo asenga kambongo te asenga keloko te. Amen. Hey. Nakangami kana nzambo mama nanga nakangami na nzambo nzambo na kotika ete mama. Amen, amen. Que Dieu te bénisse maman Jésus-Christ Seigneur. Merci. Nazo ndeko ya Allemagne ya zaki avant yo. Lokola okota kikolo ya ngona nazo ndeko ya Allemagne. Jésus-Christ Seigneur. Bana nanga suki bozo kanga Allemagne numéro suki na 68. Maman va y moi. Amen. Jésus-Christ est Seigneur, papa. On va pas la dénoncer. On va la dénoncer pour. En tout cas, aux autres, il y a besoin de comprendre que. Alors, on va nous on a beaucoup avec il y a un mananga. Mais bah, on va parce que ça n'est pas beaucoup, ni on beaucoup n'a pas raté. Si on joue à la canne, on va aller sur le côté naïe. Américain mandaga nanga moi on va la cause na mandaga bouger. Nazala ba aish mwa mke ba mbala kubonga nzaka pose akatanga manzaka sikoyo manzaka wana pa kinena ona iba piti pondi ka lobe tokote makama fetisme ngabia la kote na mozinonga bite fona luba yango fona kato la mama la bine ni ka moko so oli kamoyo ifona ye parce que il enganga ona fasa matita mboka sa matita mena yo comprendre que il faut mandala na wana iti kake na wana baki afu na ya na tato la na dinosaure zai como suna chande na bia kana kama ni kusana na kusana na kwa sababu la tare kama sifra kwa como suna ni kati bandete no na mibiti mbili na robo ni makile bima makasi na tia tuna cicatrice wa tililo ya on temps yo ma roba na mu temps pe matera na bitete il faut na roba ya wala yo dinosaure na ibite swa na sala nini na mani na ngala mandaka na mama papa langai kasto tu loba soko ane lokote azwa manzaka note zabolo ya zwa kamotoka ko ane lokote moyibi ya motokote ya bino at les voleurs il ne vient que pour voler tuer détruire mais Jésus qui s'est venu pour sauver. Tango ye kati yo manzaka po mona ki likambo ya kina kati loko ya kindoki amona ki oze sengo ya libotano yanga na ku manzaka kila ngo bisko tala pe loko mususu asali yanga ngina pozo ka kisuko ya ngeli ya tango yo kokata nzete wana makila wala esupani makila wala na kwa musango makila wala usala kina ngondeni nzete wana na kokata yenda tinda kokata la banzete atopa musaki makilo kangi kitendi mais makila esetangaki mbeli na ye mutu ezokisaki o makila il a réussi elle a réussi et sa mission elle a réussi sa mission papa donc cela veut dire c'est ça vous comprenez botala ba violent bango yo Maman la biso auti okita. Akotela ki biso mokolango bekedi na suka pena bi non. Nana zo matangomba tala. Chaque matin ya tato ya zo lokotaka eloko moko akoya ko dénoncer. Momoni vraie délivrance, on peut pas combattre l'ennemi si on les connaît pas. Ce qui tote ki likambo te. Cinéma oyo.
bande oba bolingo tant to lo balabino ke bikamwa ezali miroir bikamwa yozo kebe kuna imposition de me oyebi papa na biso na lolengo soka bimisaki likambo pa yemei te po mati linkola ngombe pa yemei likambo onde délivrance yango yo bakotiolo boko babenga na démon au nom de Jésus kende démon nini yake pa ina moto na nzambe lo batata ye bakata ye manzaka foti pe batanzambe te po bayebi pe makambo te po ya yo likambo tanga na bimisi bonganga likambo na nzaka pe ko na ko lo bango révolutionner ye lisusu okei chérie yaka akati mwa na nzaka ayo kindenge na likambo mwana mobalo po ba kwaye bien la mama wana po ya sa poloka ki mama wana metana zo mama na ko la ki se tendresse ya chouchou bébé mon gros bébé kata manzaka pamuta pour soi masia makolo souki bipa ignos alobi la bouche autorisée de l'Éternel a parlé zamba fungolinga cinéma abenda alobi lelo nde mukolo nanga que le Seigneur vous bénisse papa zala na mai na yo ndenge kaka ezalaka oyo kiti ba ange baningisi liziba tata ekokweya bongo abika tendeni bande babu ni wata olobi bo kaka papa asombi avion. C'est comme ça avec Abraham. Tango Abraham ato saki ndinga na Nzambe, bien aimé balobi tango Abraham ato saki ndinga na Nzambe, c'était fini, c'est parti. Tango Abraham ato saki ndinga na Nzambe. Batalaki agité o. Nzambe atalaki agité le bimoto langa. Bande koba molingoe, batu balaki komenga, même. Ah, il y a des personnes là, Joanne, aïe. Voilà. Sokozo kapso sokoza na kati na pesi o maloba. Sokozo kapso sokoza na kati na pesi o maloba. Mbote mama Gracia. Allô? Na pesi ndeko maloba. Sokozo yo kabiso na pesi o maloba. Ngana koyoka ete peut-être dia zo yo kanga ou dia zo loba. Fona tombo la radio na ye na mona soki akoloba. Nazoyo kandeko te. Mama na ye epai na yo mama Gracia. Koyoka témoignage ya moninga mususu apesaki mama na ye kotubela epai na yo. Oye kotubela epai na nga te mama. Oye pa ya Nzambe bikamwa likola ngomba ngai te mama. Na ye kotubela epai Nzambe bikamwa. Amen. Naza na 41 ans. Mama nanga kufaka atiki nga na âge ya 9 ans. Na âge ya 9 ans noko nanga zwingai na vandaki pe na Canada. Noko nangai abokoli ngai atangisi nga ba classe. Kotangisa atangisi nga ba classe na kutaki ete bien na mwasi na ye bavandaki très bien. Na ye kokoma na âge ya 13 ans. Noko mwasi ya noko nangai abandi kosepela na ngai te. Poko lingo noko na ngai lingaki nga ye akomaki komona ngo mabe. Ayebisi ngai na kite na ndako na ye. Noko na ngai azweli ngai appartement. Wana nakomi na 15 ans et demi. Na bandi kovanda na appartement wana, nazovanda wana. Noko na ngai mukosusu aye kotala ngai. Nayebi kaka kenon ndeko ya mama na nga aye kotala ngai. Noko nanga abandi kosenga to bimana ye. Alingi ngai to bandi ko bimana noko na ngai. Tango to bandi ko bimana ye, alongoli singa 7 zemi. Ekomi ya 8e nga na lobi te. Oyo nakobota. Me nakoloba te kia yo muto tenga zemi. Kobota wana tokomi na zemi ekomi 6 mois. Na 6 mois wana nake komona médecin. Médecin ayebisi nga boye. Il faut zemi wana ekoti na trompe ya gauche. Il faut ba opérer ngai. Ba opérer ngai natika bakati nga trompe moko, natika na trompe moko ya droite. Ye noko na ngai wana azongi Kinshasa. Banda zonga Kinshasa na tango ya Kabila aza ministre. Na tango ya Fati kotanga komote pardon. Aza pe kaka mokonzi. Tomona na kalisusu te na ye depuis akenda wana.
ngai pe navandaka ti kosala ke noko na nga vraiment propre grand frère ya mama na ngai babotami na mama na nga tata moko mama moko bango mibale naye kovanda mama elongi ebebi ngai elongi ekomi nga bambuma mama okotala ngai te mwana na yo mama nga nalobi boye baklase na tangi eke kaka boye misala ezozwama te ye pe kuna bala abalaka te tia mwasi na ndaku atia mwasi na ndaku te mama nazonyokwama nazosufrir yango na ye epai na yo mama nzambe abikamwa nzambe na yo mama asala nga namoni mpo na nga na suki me epai ya nzambe na yo na suki te nayebi ke nzambe na yo akosala ya bikamwa nakobonga pe nakozwa libala mpo na nzambe na yo yango naye kokwea na se ya makolo na yo mama nayebi te mama nzambe na yo asala ya minene mpo na ngai. Amen. Amen, amen, amen. Jésus-Christ est Seigneur. Tokomi 0 et 11 minutes. Aïe, aïe, aïe. Alors, merci beaucoup, mamie. Zouama inayo tiango wana. Aïe. Zouama itiala molangi moto mususu. Zouama mama. Zouama inayo yambande ko mususu. Kata na yambande ko mususu. Allô? Allô? Allô, maman, mais la pesi malobalande kwa yuke numéro suki na 30. Allô, maman, Jésus Christ Seigneur. La pesi malobalande kwa yuke numéro suki na 30. De kwa yuke numéro suki na 30. Nazoloba mama. Na bi Jésus Christ Seigneur. Na bi toto bozo kangai. Ngai na ekotatola monena nzambe. Nzambe ya bikamwa oyo asali na bomo ya grande sœur na ngai nzambe oyo tobengaka ka shomona shomoni kashomona mama la promesse prière ya lobi kaka ya lobi la promesse shomoni mama prière ya lobi na butu kaka yango lobi na butu ezalaki makasi mama grande sœur ileka tozopuye abenga mpe kaka bato akini babandi kolanda mpe kaka prière babandi kolanda bango mpe bato bamega mikie ekomi kaka lera mai adi bozwa mpe mai bozwa mai mbangu bozwa mai bopesa ye mpo na matin na ngomba na ye kolela mawa nzambe mpo na grande sœur mémoire na ye ezalaki lisusu bien takomaki vraiment makambo osala azoyeba lisusu te leka prière alobi le bazwi kaka mai badi bomenise mbamo mpe mega na bango esili toyebi na nsima yango amelaki biso mpe tobi nzambe asala kaka tolamuka leye na ntongo boye ntongo na bango moko babengi biso babi bamoni miracle ya tikotaki Alléluia. alamuki bien lokola mutu moko kutu azalaki neka bien abandaki kolia te alie alambi biloko abandaki kosokola te ake asokoli akombi ndaku akomi bien kokumisa nzambe bikamwa ka shomoni naye kokumisa ye naye kopesa merci na oyo asalaki prière alobi na ati toyoka batémoignage kocontinue yango naye kokumisa nzambe bikamwa. Merci mingi mami la promesse nzambe apambola yo nalingi na profiter bana na nzambe nalingi na profiter ça c'est le deux miracles ya mwana nango akotaki mercredi toyaki fatigué na suka boyoki bino moko bana na nzambe mami la promesse boyebika bino moko azala ni mwana nzambe abikamo bana oyo nabengaka bango bana maison mère donc voilà aye kotatola susu ya mataka na ye yango na bana na nzambe nasengi bana bikamwa nyonso de partout zwa mai nalingi na bondela lisusu na ntina na mai yo moto oza na situation moko nayebi te ce n'est pas seulement maladie
ozana kamoko eza compliqué ozana kamoko ozotrouve ozomona oyo lokola ke non ozana kamoko esukisi esilisi yo mayele nayebi te na kati ya faye na yo nayebi te na kati ya bana mitungisi ekotungisa kamata mai ya tikotake mai oyo ezali mai ya tikotake mai oyo babengi tikotake source do vivre eleki liziba ya tikotake bandeko babolingo nalobi mela mai ya tikotake epi kenda na hôpital kaka munganga wana pesaka oyo identité kende na hôpital sima komela mai oyo nakamati zambe na nga nalola témoin nalobi simba mai bien metala yanga yango oyo omoninga mama na bino yanga yango oyo simba mai nga naza kobondela nzambe oyo asali makambo minene oyo bandeko babolingo simba mai ashomona otatola monene na nzambe bandeko babolingo zambe amawa simba mai nalobi nakoinsiste simba mai soki likambo mobali na yo simba mai soki likambo nini yango chômage simba mai eloko nini yango baproblème na justice simba mai operdre nini zabo elingi abakola yo eloko nini simba mai mai na kombo na Yesu Kristu bamama nanga surtout les femmes simba mai lela mpona mobali na yo lela mpona bana na yo mibondo echola dans le nom tout puissant de Jésus le Dieu de Tikotake amonisi obikamo na mai oyo nalobi bien okosonga l'hôpital kende kotuna munganga loba munganga na ye talanga makila zala na kondima bien-aimé zala na kondima likambo oyo ntango komela mai oyo zala na kondima ete likambo wana aparte ya lelo abuwa yo pia nalingi oyebisa nzambe nanga likambo simba mai no na loboko ya mobali Zamba bikamwa zambe na nguya zambe na kembo zambe na simbi mayo na zombe na opona bana na nganya sotu ya bikamwa mes enfants spirituels partout dans le monde bana na bikamwa oba kitima bonongo na ngongo bipa nyoso bazali mayo yo zambe mayo yo kombo na ngoko sala bikamwa na ngonga oyo zambe na bongo itego yo kutanaki na bana Israel zambe na bongo papa mayele suki pakotala sima pamuni bashade kombeko ya farao koya zambe oyo zambe mungu na lekeni na loboko tatoritabe loboko eloko ya loboko ya ngwana bwaka na mai tangwa bwaka eloko mai pasuki biteni bibali bala no baleki zambe tala mai oyo mwana na moto asimbi mai oyo mwasi na mobali asimbi mai oyo zambe soka asimbi mpona bana ne mobali ne libota na ye zambe mai oyo kaka ngongo perde gloa yo ndolobi ngai te o liloba nekokisa mabe bongo seigneur taleno tout puissant de Jésus mai oyo eza la solution père de gloire ya miracle mpo balobi ete mobali wana bwakaki nzete alaki na wana maboko na kati ebale mai rouge ekatani biteni mibale bala no baleki na ngambo Maïa délivrance à restauration intégrale. Moi, à conquérir territoire. Zambe la momo. Papa joie victoire. La ligambo kotungisaye. Mayo Zamaya Tikotake. Mayo intervention rapide lo banco. Pema lobano zambe. Na piko le mono la basumu na boki na timono kono père. Mayo zambe. He pabo la bana la bato. He siko la bana la bato. He biki sa bana la bato. Maladi. Mi bondono se chola. Papa, comment nous sommes contents à yo père? Papa, bikame monisama. Ndala lobiete. Bala na nyoso bikama père. Onangonga oyo bafukami mabolongo. Zambe la bobo. Bikama ekutela mwana na moto. Oya fukami mabolongo na ngongo zambe la bobo. Yoro baki bongo ko yalo kola moyibi père. Ezalite po moto lube ya fukama te. Oya fukami na ngongo père kutai na moloko na yo. Akutai na maloba na yo amona kembo. Mayo eshomona père. Eshomona ne mami la promesse alobi. Eshomona ebuka echoli sanyoso ya mbindo père. Mwasi oyo akolomba mayo papa. Pona bana na ye, pona mobali na ye, pona likamnyo se tungisi ye, bikama le moni sama Tikotake. Papa, je prie avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Mais là, il y a un peu de fukami. Mais il y a un peu kaka. Soko fukami. Na éviter soko ko déranger bana melango kana butu. Saint-Esprit le bika kana butu. Soko zana bana ola musabango sele loko teba melamayo. Melamayo ka sikolobite. Si manabiso ko melamayo tout de suite là esili. Histoire nango esili. Na kombo na Yesu.
ceux qui bana baza musika ah oui ceux qui bana bazali musika omela kombo mwana moko tango loyembo eza koyemba bana na Nzambe banda komela mai na kombo mwana moko na sengi na bana nyonso ya bikama bonga na osala prière à clôture parce que tokomi na suka bana nango bobengi te pardon bolimbisa to suki awa etika lilobi merci. Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe, Zambi wabikamwe. Chima kidawanye, chima kidawanye, mwata wanye ambajie, mwata wanye ambajie, ninyeme na penye, ninyeme na penye, malumatonda yeswe, malumatonda yeswe, chikula wani mema, Zambi wanye ambajie, chikula wani mema, Zambi wanye ambajie, komanda ambajie, komanda ambajie, ngenda kukeba yeswe, ngenda kukeba mwata, ambajie yeswe, ambajie papa, Zambi wanye ambajie, ambajie papa, Zambi mwipe ambajie, chima kida ambajie. Zambi wa Dorcas Victoire, Zambi wa Jean René, papa wane ambajie. Chukula wane ambajie, Shabana wani ambajie, Zambi wani ambajie. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédacteur vivant, la mal caché puissant. Yeswa Nzambe akotikala Nzambe, bana Nzambe bo simbi loboko na bino na motema na lobela Nzambe na ngalikambo. Nzambe abandi na biso lokola Nzambe abikamwa. Oya sukisi na biso lokola Nzambe abikamwa. Oya si prendre biso na makambo tokoki kosatendre te. Nzambe ya kwesi Goliath, Nzambe ya panzi misala nyonso ya mabe ya Zabolo. Simba loboko na motema na lobela Nzambe no likambo. Mosanto na Israël kosi na libota na Yuda père. Nzambe na Elisus ko confirme papa bikama no na buto alelo. Na eko pambolo Nzambe ya mindeno salikete na biso mokonzi. Na eko éleve kombo na yo Adonai. Qui pouvait le faire si ce n'est pas toi? Les dieux qui sondent les reins et le cœur. Les dieux qui dit et moi et la chose s'accomplit. Le créateur de toutes choses. Celui qui a créé le ciel et la terre. Je bénis ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible. Autant de pères soient loués.
Mon âme te bénit, mon âme t'exalte, mon âme t'élève. Nabenga kayo lubo bona bikondo tambo muchi samba chayuda zambi mwipeni mwankana chuno bukanye balushi bamye maye kashama mwikuna bile jinkutumbisha musamani mwa mumbaran jinkutumbisha chamakan jinkutumbisha mulwa wa mugalila jinkutumbisha musebwan jinkutumbisha zambo wakuleja mubantu zambo wakutwila binu wakushila masha wakwenda nenda majunda kashomona walitosa kidira bwali wase wakushomona mukele wa Israeli tabwa yuda wakushomona mina kusifiwe usifiwe Baba mina kushukuru Mungu wangu Mungu wa milele Mungu wa huruma Mungu wa baraka Mungu wa mapendo na kushukuru Baba usifiwe Mungu wangu seja louvado Pai seja louvado Deus. Você é nosso Pai, você é tudo para mim, meu Deus. Você é meu querido, você é meu marido. Te ama muito, Deus. Seja louvado, Pai. Aleluia. Opa, mora mano kozina kemba bongina no kumweza be. Ola bega pa pulina na tango na mbula. Matona na tango na balile kusena ngala kochela moto zambe. Na pambola zamba bishedi shabanye. Opa mora mazamba lor bongwe pambola ma. Na comissão mokonza koka mazamba sterakai. Opa mora mazamba Dorcas. Na pambola zamba Marie de Jesus. Na pambola zamba Ivone wa Yesu kere tumbishibwa. Pambola mazamba Stridimbia. Na pambola zamba Godefroy. Pambola mazamba Chantal Muchipo. Na pambola zamba Judith Njibu. Opa mora zamba Yamame zamba Mama Kongo. Ozali zambe pambola matata. Tikana kotobola kitabo konzulo zamba mos. Zamba Laurent. Papa. Zamba la momo le consolateur ya bachola mi mokonzi. Oh Père. Les ramassis de la jete pambola machilo. Zamba bikamo na pambolo kolo. Ya mineno sali mokolo na lelo Père. Toya kina mikumba yo kango le biso zambe. Toya kina mikumba Père de gloire zambe. Mon santo yo koti zambe. Otali na bakwanyo so Père. O moni motema mwana lo mokola moko. Papa, ma prière na biso milongo na biso yo kipe yo ya loli mokozi. Na pambolo mo santo na Israele. Nini na koloba Père de gloire. Talabala no mama takili kolola ngomba. Beba so matakili kolola ngomba sembola na moko simba mai na ngila lobela nzambe na ngali kambo. Mo santo etata. Ezali na bala no ba kiko tubela. Nzambe na momo yoro bi mwana koko eba nzoto te ya ndekonae. Ako eba nzoto atata tenkolo. Yesu e Kristo. Talabala no nzambe na lola. Lelo tata. Mi bondo nyoso Père de gloire. Oye tenga mi inceste Père. Mi bondo nyoso asosele ni familia moja mohwa. Père na lo manini. Talabala no nyoso nzambe na momo shiro. Moko zina koka mwe kolo na bilaka. Yoro baki mwasi. Sterile a kozarate. Talabala no mwasi tata. Malongo li trompe moko nzambe. Mais elle la trompe la matrice tata. Salamika mwa Yesu. Talabala no mwasi nzambe. Ozali kolela polatina mobali na ye. Yesu. Talabala no mokonza kokamwa. Lelo lisusu toki lisusu nzambe. Toki lisusu lelo tata. Bosoto perega moto sangisa nzoto na mbwa. Shilo tata. Tala. Tala de makabo sala mikolo. Ba tata ba monstre Père de gloire. Ba baby si bana zambe. Ba mama ba monstre. Akolo ba mwana na bisale ko sale loko te pozo falanga. Zambe la bobo tika mayo sukola bana nayo. Papa mbindo nyoso chola. Boba mati kola ngomba. Ba kontatola. Victoire et miracle Père de gloire. Papa mayo nzabe la liziba. Tate komela bana no mayo kolo. Ekendo kota banzoto Père. Bisika nyoso nkolo. Zambe la lola. Ezaki ali baby Père de gloire mokozi. Papa tango mama mateki kola ngombolo baki mai. Mai ndeyo mai. Na kombo na Yesu Kristo. To peto la mimokola lelo zambe. To sikola minzambe. To tato la komono kozali zambe. Tika mokili mobimba zambe. Bala no batato la yoe. Bala bete zamba tata mosa zala bomo. Mosa to na Israele. Mokozi pambolama. Mokozi kumisama. Mokozi sansolama. Ozansambe. Otika na zambe na biso lelo lobi bela skona seko. La loba nini tata. La bala no lisumokola lelo loba.
lobela bana no zambe papa na ki joue mo bimba lobelo bakebele buto lelo lo bakebele okangolo sikoli nzambe na koloba nini nzambe zamba Chantal Muchipo pambola ma Yesu zamba tikotak oya sikolaka nzambe akaro nzambe akaro talola kisimona no karo papa epa ya la kizambe na kati ya ngunda baba nzambe langa ako ndenge nini ba chasser bakoya bakoboma banyama bakoma alingo tele babele la chasser aya ko sauver ba banifie balobi okobimate na yo bimisie tata o bimisie père nazo témoigner nzambe victoire na yo délivrance na mwana no karo papa yondo kangolie papa yondo sikolie mon santo pambolama mon santo kumisama mon santo netolama era mwana no mususu nzambe na ngai papa o bimisi akati si bibale misato akati si bibale misato bibale zali ba problème difficile problème compliqué kolo yo lakisi nzambe ndenge a sauté bibale misato père pe yake na ngambo seigneur nana ko sale loka bosoki ote tata o pambola nzambe yo muto lakisi mwana no père mobali papa o lakisi mwana no moya mobali nzambe ndenge nini mokonzi yo kiti oyeko bakola oyeko longola mokonzi na kokama Yesu oyeko bakola etata olongoli alliance ya femme de nuit olongoli mwana no mobali alliance tata obende angola kanda na mosapi olobete longola bimisa alliance oyo ozali mobali ya butute ozali mobali ya moyo kangola pambola manzambe pour la témoignage ya mwana no tata yo moko ko sala intervention tikotak o kangoli pe na ngai na kata système ya butu père mokonzi merci des œuvres nocturnes pay et choli et belsami tokota toloko zali zambe nyoso pona lokumu père na bonde avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus Christ de Nazareth merci Seigneur nyoso pona lokumu na kombo na Yesu Christo amen. Oui papa soki maman obengi biso. Bonsoir maman. Bonsoir. Maman ngai mwana na Paris mazama na bengi yo na makambo na mateo utote ya biso ya kolia na kati ya magasin. Ngai tana liaka na prototype na bakolia bo na kati ya magasin basi na kutara awa balobela nga na magasin to lien insana ngono kote ba kango teza ki muyibite. To ba ozo ndo ba kolia ba gâteau ba charcuterie to zo kolia. Donc on a yoki mateo ya tout tu motema na ngana bina po yena matala ngomba. Nasenga maona nzambe loko ndanga pona nyaka na lisante ba ngai biloko na zoka na magasin. C'est que biloko ya moyibi ozuna kati ya magasin ole. Merci maman. Donc moteme tout isami opoza ko zo biloko na magasin na ba chakitena ozuna na ko pe bana nda ko bakolia. Merci maman, que Dieu te bénisse. Merci beaucoup. Na lobby na yoki yo très bien. Au lobby biloko ozoko zo na magasin ba charcuterie ba mapa ba mi ozoko mango na ndako bana no pe ba kolia yango ye ko loba na nzambe na yo alimbisa yo onyo sikoza le selma ki a système elongo na kata bomo ino yango mama. Merci maman. Royaume d'ici ezali pona ba violent simba kalobo kono na motema zwa mai kutukozwa nde mai puisque batu nyonso matina ngomba na singa mai zwa mai na bondela pona tina nayo Jésus Christ Seigneur zwa mai na bondela pona tina no po mati déjà na ngomba osala na mai na baboko ya prière ya ba mataki na ngomba na bondela pona soko zwi mai mama salanga sinike mama na simbi mai na bondela asimbi mai mama. Merci. Zambabi kamwa nzambe la bomo ipede gloire ekolo amati pe ikolo na ngomba ye moko tata bombi kombo na etale bi mama ngai mwana na mazam na mati na ngomba bona kokisa zabolo soni biloko na ko kwa na magasin pe na suka na ngonga moko tetina ke bana na bale ela ke limo ba be simba bana na te mama grâce nzambe na linda na kakana ya pamba yo bikisaki oloba ki na 99 oli ko kufate kalanga kufate comme la poison kufate ngai nzambe la kitira salongolu la kitira salongolu e kalanga la kitira salo grâce okotambola mokili mobimba kende ko dénoncer oya ki moumbu ya zabolo saleli zabolo pendant 19 ans oh envoyé na pour la bala na ba mona pasi ba nyokwama kende sikoyo kende kometa basolo nyonso zabolo utiliser la kiyo
kende kobeta masolo bomba secret moko te devane zangolo montalo kuta mwana moto nyoso ako simba mala motema abele na zambabi kama na kokita tala mwana no yeyo papa yeyo lisusu nzambe na bobo imbo konzi na kokama violent alobi jamais na koko rate bokola lelo te singeli na bana na ngali botanga to bika sema sinyoso biloko na kopona magaze ko mela tina bana na ngai on nyoso le kia system zambe yo yebi na ko sakola poete bana na babika na mope na kangola bashilo ela vasi ele la mon Dieu mon roi zambe kita kene ko boto na bana na kata system nyoso père na be différence ya biloko bondoki na kata biloko bona moso ko yiba ko mela na ko bana ba ko ya soki zambe la bongo i papa moko zela ko kama système moko diabolique ezala kingala lobi boy tele no tout puissant de Jacques de Nazareth kweya e ko mela yo na bana nyoso chola koma moso na buko asikana kati alliance nayo zabola ko zala boto la kiye papa promesse na nzela bamba na nzela chakiteri père de gloire Léon Cho nebi ko sali quelque chose père et loko mo tangi mali sutela kata makambo moso abimisi ko langomba yo zanzambe otikala nzambe nana matala montagne zonga bongo père bano meto bakina Abraham joie Isaac amataki na montagne père de gloire telebisa ki mopanga me okitse mopanga balobi Abraham akitaki na Isaac merci père de gloire bana nyoso bataki likola ngomba ko tubela bakitina mapambo lipe basikolami bako tato loko zali nzambe o pango la mawango za sila ikolo na se o babeki na biso lokola alpha o suki na biso lokola omega o sali ya minene de partout o pambo li nzambe peto ko tato la monene na yo nyoso pona lokumu no père semene ali semene ba dénoncement père si bandite malabala no mokozi bona okilo baka komata te poto kati no bipe mokolo tozo koba no semene nyoso e aba dénoncement père debi ken nzambe la lola toko tato na nkembo na yo nzambe la srimbia to bandaki na opère lokola alpha to suki no pe lokola omega la solo ya mwana no moko na moko nzambe lobele likambo. Merci papa, te bonne avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ya mwana bala nzambe to kobina mwa moke kobina waka ya mwa koyemba mwa moke po ete to pambola nzambe na oya saleli biso mokolo na lelo. Betela ye maboko pe banda koninga na mwa moke. Zambi wabikamwe, zambi wabikamwe, zambi wabikamwe, zambi wabikamwe, zambi wabikamwe, zambi wabikamwe. Chima kidawanye, chima kidawanye, mwata wanye ambajie, mwata wanye ambajie, ninyeme na penye. Malumatonda Yeswe chukula wani mema zambi wanye ambadie chukula wani mema zambi wanye ambadie komanda ambadie ngenda kukeba Yeswe ngenda kukeba mwata ambadie Yeswe ambadie papa zambi wanye ambadie papa zambi mwipe ambadie chima kinda ambadie Alléluia. Jésus-Christ Seigneur, dans la famille de famille Nobio. Famille Nobi na ngona ya 21h. Toko la kana se kokoba. So zeli na kambalo ko misa pona kwa tata na yo. Lelo tango pesa leliote kobanga. La kimia,
mingi akolobela biteo na bikanga baibai mokonzi amona biso Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Bisous, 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 bisous.